Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox tia minene. Voilà, merci beaucoup. J'espère que les bandeko déjà tokomi kopanzana et puis bake déjà kotika nzoto ya ndeko na biso Jonathan Likompa Bogaro wapi et puis bourré de talent oyo vraiment tozolela ye kaka toza na président Frank Stemay, mais président Frank Stemay nasali yo surprise. Mochodo de la presse. Mochodo de la presse yango baza bana na yo bakoko na yo na formé to totie bango so muta manqué yo na tindi bango ba s'en charger na ye. Ouais, c'est comme si on m'a attaqué. Eza presse te po ki bomoni ko soinisa ko finga ko yeba bato ba bima liboso bato ebele bazo yeba ngo te. Jericho Betox, merci pour l'opportunité au Pessinga. Et puis, on est à ton place à Mawa. J'entends les compas, frère Nabiso. Oyo azali mosala très bien. Atiki biso, yango moto sangani awa. Pour nous rendre le dernier hommage. Mais pour le chodo de la presse, na esengo makasi parce que omoni nde tosala mosala boye nde baloba na même na Bible. Elanga eza monene basali ba moke. Donc tout le monde oyo alingi osala mosala ayeka kosala mosala. Sikoyo ozoloba maloba na ye, bao bandeko mosusu baoboya bango, baoboya bango mpona nini? Te, mais chéri, toza na mboka babengaka yango République démocratique du Congo. Voilà. La démocratie oblige. Soki moto aboyi mutu, tika ye na opinion na ye wana. Oyo mpe neti ngai na ndimi na ngai le tchoro de la presse. Na ndimi na ngai eza moto akontre. Mpo ngai naloba yango na banga nzala na liwa. Président Frank Stemay oyo oza président ya Ajimelco, avant na banda chronique nayaka mpa na yo, nalobi ene na ngai na mosala, babandaka ndenge nini, bakotaka ndenge nini, basalaka ndenge nini. Mwa théorie, mwa bagage wana ekotaki ngai. Lelo pourquoi pas bapesa bandeko oyo le mochodo de la presse chance te? Te, mais bango mpe bazela bato bapesa bango chance te. Mosala moto epesa bango chance. Soki basali bien, bato bandima bango, baboya bango. Public oyo etalaka biso, bato balingaka mosala tosalaka, bakoaccepte bango. Et puis tosalaka mosala to bandima biso. Et puis ta tête, Géry, ne plaira pas à tout le monde. Olinga olinga te, bato baboyo bakozalaka kaka. Bato bakondima mpe bakozala kaka. Donc oyo baboya yo- bango na Jimelco na nko. Bon, Jimelco, na lancé message que le 13. Mwana poto tout ana Kisasa. Toza na match na terrain Allemagne na Bandal. Esika ba star ya ba journaliste Na 13 bakutana. Malgré côté kuna ba star baza te. Esika nga na oloba na nga, nga na banga nzala na liwa. Kuna ba star ba te bato ba chemise. Côté on nde makambo. Jericho Betos le 13. Hey! Mama! Abaki banga kata, abena nga soko sinon ndela yebisaka bi place soko oyoki ke naza na kin banga osepela soki kozwi te. Donc wana eza be forme ya forme. Donc nayebi te naloba nini, ko bayebi nga telefone ya 1 million de dollars. Nga nakufi quoi. Jina Mundele aza awa, na kote ebele, ata bato na bango mpe te. Mais baza plus parce que équipe na bango ya formé, bazo s'entraîner. Donc les 13, terrain allemand, terrain allemand na Bandal wana. Donc na deuxième, troisième mi-temps kaka na Bandal na Congo. Donc le meilleur nana, bon, on a plutôt Bandal commune ya Mikili ya donc on a plutôt oya avant les 13 na Kin, ayeba ke no tokosanga biso journaliste nyonso oyo eloko elema lema oyo ekozala kuna. Donc epesi moko parce que après ka match wana bango. Voilà, nakolobi so mingi te mpo na tosali mosala trop. Liloba nini ozoba mpona bandeko malgré basi babandi déjà kosala mosala, mais chance nini ozopesa bango, le mochodo de la presse? Topesa basere biso nyonso chance nde napesa bandeko de la presse chance, mais omona bien te na manete wana. Te bafinga motu akofinga Frank Stemay. Te, basala mosala omoni journalisme bayekoka puisque moi formation esalaka bien ata na classe te ka ndenge aza na gérer compétence basalaka déjà bien. Ah, basimba micro ndenge basala boye, yango nde kosalaka ntango aye devant invité musicien ou homme politique ou nani, apesa mpe kilo wana ntango asala émission kitoko. Donc conseil na bapesa le chodo yango wana. Et puis deuxièmement, bayokana bango bato te, moto akoya yo andima yo, yo osalaka mosala. Eza pe eloko Caméra te. wana eza mpona moto epa okoti koteka bacaméra. Merci. Alors, capitaine na bango yeyo, capitaine olobi nini mpona ndeko ya Ka eselinga bien makasi na ndenge yo nga na yebi ozala nosango likolo bakobe te nayebaka. balobaka swahili ya pamba. Merci beaucoup, président. Mochodo De la presse. Mochodo De la presse. Suprême Keba, Mochodo de la presse ezali awa. Omanke mokolo natindi bango. Omanke nani bo natindi bango. Omanke nani bo natindi bango. Mochodo de la presse bango oyo. Tokoboma internet. Boye yo tata Nzita, camarade ya tata Nzita, ozalaka soda, omoni ngai, yebisa vie na yo wana na Londres, loba na ye mobali na ngai afanda na Canada, na Montréal, afuta mbongo makasi, aye na deux jeep ya makasi, ozo comprendre, abaki toya luko na ndako no na ba jeep wana nyonso mibale na carton ya mbongo na bakamera oyo asombi na Montréal. Voilà, merci beaucoup, président. Alors, tosilisi wana Mochodo de la presse, kopesa bango chance, mais bana mike bamanke mikolo. Biso toya na presse, topesa presse ndinga valeur et puis respect. Alors, Mochodo de la presse, tinda bango l'état baza ya biso nyonso, osala bien. Kaka moto asimbi kamera mpe aza Mochodo de la presse, nakotisa ye, yeba ya oluka ye kutu mbanga moto alikolo soko meki danger. Alors, merci beaucoup, Vision Plus Bela Dinganga, merci beaucoup. Napesi JCK no Real de Madrid en direct de l'Australie, pozoya wakala mingi te, tokodondwa. Ah, Pascal Kalemba na Montréal, mingi mingi Montréal nde makambo. Donc tosuki awa, Gloire Maya nasali kaka ndenge Fatu asalaka, apesi. Bana Congo, bana Poto, bolanda Elengi na biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na biso TV, Elengi na biso TV avec Jericho Betox, y a pas à dire. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV, Jericho Betox, tia minene.